MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Bon dimanche la mifa, lelo mokolone yenga oto betara masolo ya ba santu. Et toujours continuer toujours na dossier ya ba jumeaux maléfique. Mais to beta masolo belé lelo. Masolo belé vraiment lelo ya ba santu. Ya ba to na njambe. Ya ba umu na nkolo. Mboka mobimba makambo ezanga arrêté. Bandeko na saki vidéo mo lobi awa na banda ko loba vraiment na ba réserve belé na mentionnaki pas mal ba makambo na bete ine bilo lisolo ya Fatou na jam na M23 ba ibani lelote et wana kutu M23 ba écouter que centre existaka na bete ine lisolo moko ya 2009 Fatou s'allongera na kiti soki na fauteuil na ndako moko songolo tata mo benga inga po abetela nga lisolo na lobaki ke le pourquoi la lelaki wana na kolobate mais na yo yebisa binongo pourquoi na yebisa binongo bande ba komeli ngai ba yebsinga mama ozobomba no pamba parce que mambo ozobomba wana bato bele ba yebi na bango bato bavana surtout na Belgique to yebi na biso tozo kamwa na biso te mambo bino bozo kamwa wana toyebi ke ba jumeaux maléfiques baza ba faute toyebi ke ba bato biyoma toyebi ke ba bato ba dégâts na Fatou ba umeli boka confirmation na munoko mama leki ya Fatou azo confirmer que Fatou na M23 ba bandi lelo te ba katisa ba Masisi ba Uvira ba Goma donc est là na ba yebi telaka M23 de est wana ya bango babandi yango lelo te ba umeli guerre est c'est combien d'années boyo kana mama leki tu sais bien que c'est la vérité le pasteur sort avec tu sais bien que c'est la vérité le pasteur sort avec Fatou oui ou non non pas c'est la vérité ça ma sœur je te dis que ça c'est la vérité mais c'est que oui quand la bengi yo pour la faute de talingaïté Fatou na dit que donc non toza famille donc voilà quand la bengi pour la chez maman chez là azali c'est maman Fatou c'est ayoka bino te maman to ayoka ni bino te Fatou non ayoka raté c'est Fatou ayoka raté mais c'est comme déjà bah umeli déjà ça fait plus de 20 ans Bozoka ah oui bah umeli bah umeli nga ma vie ya vina ye donc c'est ya sagi asali le côté na uta vitrine te le kuta ma sali ma bien makasi kwa zoyoka babali mais ndo ozana oya mais oyibo timba comment va mon bala pasteur amona mo mbongo mais 20 ans bala ka oki ovani ka likango ka 20 ans mais soba pour que ka ba Dubai bo ozo la kisa vidéo dans l'avion tout ça première classe dis donc mon ba libala ba to baby si ango oza ndoki et finalement on va se faire un bus on va que pour maman ata yo vraiment bino boyebi ba famille ndenge ezalaka mwana soki mpe air moko ozopesa ozopesa esengo te lokumu te en tout cas bakosepela no te bino bika bamama leki oyo batantula bandoki mpe nde bazalaka wana akedotonga yo tala non avec des choses mwana bango abimaka na Jean Bosco aza na mbongo mais sikoyo comment yo vivre na mobali boumeli na ye soki presque ba 20 ans mabala kote likolo nango eloko mpe eloko ya malonga te nini ya malonga Fatou aza nango baninga mosusu ok d'accord akobalanga te na profita ata otelemisi eloko mpenza na bakini wana bato basentir ke non bor oyo ya Fatou na ba Belgique wana ovandisa mama na masolo bato basentir ke non awa ya Fatou siko yo ya ofele kaka babe donc yo do vino mo do eloko ba Jean Bosco asaleli ti suka nango ya maona pa seza pe azobalo pe kaka te yo mama leki lobi te ngana okena confirmer que mamba solo beza pe alokuta te sa mamba solo na betela bino lisolo tata mo abengi ngai abi mère ngana ebi couple wana
et na yebi pe Fatou personnellement ndaba ndo bete ngandi solom comme ça ina ozo master na e ndena ndanga master na kuta Fatou s'allonge et pourquoi Fatou la wana eu wana azena mwana moke jeune ando lobate très timide moi si kitoko nzoto mike auta olongola zemi ya M23 babandi kala alongolisi mwana bato bazemi do abebiseli mwana bato vi namoni bato bazokoma obembe bongo siko pourquoi bala ekarate pourquoi bala kaete pourquoi bala etake bala sana na expliquer ki bino na oloba na bino kombe bino bo comprendre te pourquoi yango ta boyanga na ba émission na place à Rolande émission bino boyaka oyoko fingi oyoko zongiso yo prodige ozongisi bo sali boyoke ozongi mato kiti. Mais essentiel au kangite, message clé au capté. N'explique qui bino, basinyo so babala kabangote. Yana mwasi mususu amwasi ya makambu, yoko bala ete, ya zana pona makambu. Bafatu babasi ya makambu, jambo tukwa zoye pona makambu. A utiliza ka na makambu. Bana balliance na bango ya butu basala, baebani ena e. Baebani. Mwasi ya makambu bako bala ete mwasi ya kopa azalaka mwasi ya makambu azali yo fo simba nzungu neti bafatu wana mwasi pe ya palmer apale pa azalaka ya mona ya décida abala Sandra mais fatu aza mwasi ya makambu la famille ya pase za malongoli so mwana bat bazemi azo penzo ka azwanga bo mwana yango ya do Fatou ne bazana bazwa bo mwana et pas M23 azwa bo mwana na lelo ndinga ko balola e wana elo pa malongi lokote bato makambo ebele bato ya makambo ebele na betela ebino ndeko ya zara mwana pasteur Vandam Jean-Claude Falarabal bana ko bima pardonna Vandam akor bala ete parce que azaki mwasi abanda ko considérer te et bana ko tumba bango mbale na expliquer ki bino ya eba kita ya ko sutuka et ba ebise non et na famille biso za grave te biso za to ma pasa mais to bala na biso yo ena un problème te tata ndeko wana ya mwasi abanda ko linga Jean-Claude Vandam te pourquoi abanda ko sentir yete vu que y a pas un muto molimo de sentir yete eza pas ces mawa sikoyo à partir de la révélation nyonso mutu nezotunama asalisa ndeko na biso ya mwasi nini andimisa nini ono ya libala parce que ya mwasi na famille na bango bafala babala na facilité te aloba yango la ba témoignage ti akomana ba 34 ans na libala ezate la relation zo aboutir te baba msu photo lo bango ezate pona soki non ezaka ke po sunga pe bato mosusu libala ezaki na nte ya Jésus pusana et po andi marobala c'était au prix ya nini nde mutuno bato bele ba mituna andimisaki nini po komona ke à partir de ba solo nyonso zo beta make ba bato moko ya ba mystique andimisa nini asinyesa nini ndiko moko to asekisi ngai na commentaire alobi mère okaka alola bango bando tumbaka basi bango nyonso mibale okaka ta mususu mwana ndeko na biso mibale mwana elipasa ezaka biloko bato bazo milobela ba mituna bato ba mituna pona koyoka ke koma bato bakozala boy bobima na mwasi moko bino bandeko bozo simba bible pendant que bible zo pekisa. Au fait, c'est ça. Il y a un monde où on a besoin de moi aussi. Il faut aller à délivrance. Où est-ce qu'il balate? Où est-ce prison?
mamuni asalisa ye bapacte nini baalliance nini andima nini ono ya libala wana point d'interrogation tobondelaka mingi mpona ye nzambe asali ngolu a trouvé voie sortie parce que ata na bomoto abomi libala na molimo il y a des réalités où il faut vraiment atelemela. mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekulusu ponanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitana se olata nzoto poyo bikisanga okitana se pozwe esika nanga ofuta nyongo na manzambe nanga Yesu ozali nzambe onkoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali konzi oyo esimba bomoi na mpa ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evangelo na yo yawe mabele nyotelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo nzambe na ngoya olatike mo vanzina bosantu ozinga bina bangelo bakoyemelaka yo tongo mpe popa Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible Aliwana yo tukomindela santu lisekwa na yo tukominde balongi ozinga mina bangelo bakoyemelaka yo tongo
autrefois ngai nazalaki binzo ndoki akolianga lolenga lingi mais par son son na se métamorphosé osimingo sambwe maladi na biso olengo bebi naza toxique grâce à lui. azalaki nzambe ntango akofi badeptine balobi keno akosekwa konzamba bakristo basekwa alors po bafasilite lisekwa na ye bakunda ye motu libanda po ntango akolamuka abimaki lingala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa motu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso toliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu so bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona konikasele mpo na nga na yo jésus